Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakachaba. Question impossible na makambozoli kana Congo. De avant président Tshisekedi azwa bokonzi, population ya opposition bazalaki na slogan ya kosala mwa nyonso babebisa kombo ya Joseph Kabila ke azam Rwandais. Aza mauvais président, abebisi mboka, aza soki makambo ebele amemi ba Rwanda na Congo, toza na posa ya mwana mboka oyo ya kokonza Congo. Lelo tozo yoka Fabien Kuswanika ke je sali a pasa vie na biso azoloba ba Congolais ba kende kosenga Joseph Kabila pardon. Toyoka likambo wana pe ndeko na biso Pero Loire alobaki pardon Joseph Kabila na makamyo so basala po na ye bandeko na biso ezalaka bango mibale te baza ebele oyo bamema ba slogan ya lokuta juste po na ko bimisa Joseph Tshisekedi Joseph Kabila mutu mabe juste po na kopesa pouvoir na bato ya IDPS. Population congolaise baza na media te, baza na YouTube te, basalaka makambu wana te. Oyo ba population congolaise basalaka ezakaka koyoka makambu ezoleka na réseaux sociaux bayoki yango. Soki mutu azoyoka likambu moko chaque jour chaque jour chaque jour ekomaka neti ya solo. Ndeko na biso Fabien Kuswanika mutu aza koloba ke population bakende kosenga Joseph Kabila pardon. Ce sont des personnes qui devaient d'abord eba Pero Loara ba tout tout oyo ba sala ki ba émission ba sala ki moyen sa ko ya ko bebisa image à Joseph Kabila. Ce sont des premières personnes il fallait ki ba ya nan ko singa population pardon. Parce que bango ba tout ba dérouter population congolaise, population oyo bazala ki na bango tamus ko inspirer na changement. Après 2 ans ya mandat ya Joseph Kabila, toyebaki ki akotika bokonzi. Mais avant atika bokonzi déjà nini ba carte ezalaki déjà joué mais pas ba vie na biso ba Fabien ba Perro Loire et tous les autres ba Odombo ba Bokechu ba nyonso basalaki moyen nyonso ya ko bebisa image ya Joseph Kabila ke il n'est pas un bon président, il est rwandais, il est étranger. C'était un slogan kaka ya ko bebi ya ko tiena kati ya mitema ya batu ki motema mabe po bali ina ya koyinisa Joseph Kabila ki n'a pas été même mutu oyo so nyonso bazali koloba contre Joseph Kabila n'a jamais été be vérité nyonso ezalaki lukuta juste pona komonte un coup azala hai balinga yete babimise na pouvoir. Chose qui a été fait propagande ezalaki media ezalaki makasi. Tout le monde qui était du Kasaï et du Bas-Congo, majorité, je n'ai pas tout le monde, majorité, bazalaki pour slogawana, pour plawana, ya kolongola Joseph, batia kaka mwana mboka. Et puis, moutounyo sa zalaki ko espere ke, soki batia moutou a IDPS, bako bongisa mboka. Et puis, soto zongi sikana, eri batounyo, eri chisege da zo kende ba batourne na Europe, avant ba élection, batounyo sa bazalaki kaka, sur Tshisekedi yende akonza pays. Mais la chose qui est grave, batu baze ko bosa na lelo bokomi koloba ke atikala jamais ko kofana na Congo, atikala jamais ko kofana na peuple. Bino kaka bozai koloba azai ko teka ba pizza na Europe, azai ko sala ba de azai ki delivery ya pizza, atikala jamais ko tanga. Bino kaka batu boye nango lelo. Pourquoi elo naza komituna bino boye baki Félix Tshisekedi avant ba élection boye bien banda kala? Pourquoi boye bisaki na population teke mutu wana aza delivery ya pizza? Pourquoi boye bisaki population teke mutu wana aza ayebi Congo te? Pourquoi boye solola ki na population teke mutu wana ayebi makambo ya IDPS te? Kaka bino batu bosalaki campagne ya ko bongisa kombo na ye, bosali campagne ya ko bimisa Tshisekedi comme le président le plus propre, la personne la plus propre na Congo, au détriment ya batu nyonso na Congo. Bolatisi Félix Tshisekedi nini image ya kozala sauveur ya Congo.
boyeba ki deja ba défaut na ye parce que binu sika ndenga tozo mona tozo tale la makambu après okumisa kokumisa ye après kokumisa ye c'est comme si makambu oyo ape a promesse oyo ape alaka ki binu asali yangote bo se détourner contre ye bo komisika aza mutu ajalelo aza koteka ba pizza aza mayele te kutu mwasi na ya za Rwandese makambu wana boyeba ki yango ava eza la babanani ba Fabio Kuswanika eza la ndeko na biso Piero eza la nani bango tuba vye na biso soki nani professeur Yombi soki na Kore toza na ba Odombo bango nyoso boyeba ki Tshisekedi il n'est pas capable aza na ba kapasite te boyeba ki yango ava ba election parce que elle azo kosala ba meeting na ye na Europe bino ba opposant bino ba kombata bozala ki toujours sima na ye boyeba ki bozala ki sima na ye c'est parce que bozala ki kopesa ye soutien na soutien wana bino kaka ba opposant bofandi na ye avant ba election bofandi ne pendant beaucoup d'années boyeba boyebi kapasite na ye intellectuelle boyeba ki ba kapasite na ye physique boyeba ki eloko nini azali kosala na poto soki atanga ki te bino boyeba ki biso toyeba ki ete toyebi kaka za mwana ya fe, ya nani ya Tshisekedi wa Mulumba biso toyebi ki aza mwana na ye me toyebi ba force na ye te ba force intellectuelle ba kapasite physique intellectuelle toyeba ki te me bino ba oyo boza kobimisa ba faiblesse na ye lelo nde bino bato bozalaki na ye bozalaki ko appuyer ye na élection présidentielle est-ce que bozo mona grandeur ya erreur bosali est-ce que bozo mona capacité ya ba message bino bozo ko lekisa pona ko voter Tshisekedi soki lelo Tshisekedi a échoué soki lelo bozolo ba Tshisekedi a bembisi mboka il faut boza la paix ba partisan ya échec wana il faut kondima ke boza bobotinda ki batu na buzoba eza la Fabio Kuswanika mutu nyoso oyo azalaki kosala campagne pour Tshisekedi oya yeba ki Tshisekedi ava ba election oya yeba ki Tshisekedi aze koteka ba pizza oya yeba ki Tshisekedi atanga te aze kana aze ko vivre kaka na mbongo ya mwasi ndenge boza koloba bino batu boyeba ki ke papa na ye alingaki ye te azala na makambo ya politique bino batu boza koloba kaka ke azalaki nyonso boza koloba negative lelo je suis sûr et certain boyeba ki yango lobi ava ba election beaucoup misiye malgré ba erreur wana donc bo ndimaki ko bebisa Congo les gens qui ont détruit le Congo c'est si les médias eza bande konyoso oyo bazay ko soutenir Tshisekedi avant ba élection il faut être honnête il faut être logique parce que Tshisekedi a lui-même n'a pas asalaki campagne na yete biso baba si ba combattre ya diaspora ya Europe bango batu basalaki campagne bango batu ba komisiye esika azalilo boyeba ki ba defo ya Tshisekedi wana soki lelo boza kolela bokomi ko regrete la persona oyo efalaki a regrete liboso eza batu oyo basalaki campagne mpona ye ele bosalaki campagne contre Joseph Kabila bino nde sika batu ya liboso efalaki bokende kosenga nano Joseph Kabila bos kosenga population pardon et puis kosakite na ba masonje bosalaki contre Joseph Kabila. Kabila n'est pas parfait, il n'a pas été un mauvais président également, il n'a pas été également le bon président. Aza na makambo asalaki ya positif, aza pe na makambo asalaki ya négatif. Soki tobandi kotala ba deba makambo ba balance lelo, je ne pense pas que peuple congolais lelo akoloba Joseph Kabila asalaki mabe na makambo nyonso. Soki to komi koyoka ba makambo Joseph Kabila salaki toyoki ke il avait annulé soki a ba dette na biso ya soki a 15 milliards tozalaki nango il a payé ça sous président Senaye avant tika bokonzi atika ki mbongo na trésor public avant atika bokonzi atika ki ba aviation avant tika bokonzi asalaki ba balabala soki a plus de 4000 balabala otozo yoka soki sika na makambo nyonso Kabila asalaki nini oyo bino bolobaki ya positif ya parier et puis ya négatif oyo ifalaki a changer parce que eloko ya négatif oyo tomonaki epa ya Kabila yango nde falaki boyo bolobela na Tshisekedi ya ko changer malgré combat ya Joseph Kabila malgré combat oyo azalaki nango il a maintenu
ba promesse na ye. 1 plus 4 wana ezalaki ba président nyonso. Après 1 plus 4, asali 2 mandats. Et puis atiki na bokonzi. C'est un Tshisekedi lui-même il a dit c'est le vrai démocrate. Démocrate. Donc, bande konangai ya diaspora, to mata to kita, to linga te, surtout diaspora ya Europe, où ils ont majoritairement na balouba, et les bakongo, majoritairement, plus beaucoup déjà de l'ouest, vous aviez détruit le Congo. Ce n'est pas Tshisekedi qui a détruit le Congo. Ils ont bino batubosa la ki campagne. Pour na bino, ils ont moins n'amboka si Tshisekedi ou rien. Avec le Tshisekedi ou rien, le slogan, avec mon makamo, moi n'amboka, et ou rien, lelo, on a les résultats. Boyebi ki, nandenge ya logique boko saki, eza na moutou na moutou na pwede vi na ye, yako lobe la Joseph Kabila, nandenge ya Rwanda, ya Rwanda te. Oye biso to yebi, papa na ye, Laurent Kabila, alobi, c'est mon fils, bino bozaba nan pona koya ko démentir makambo wana. C'est son fils, on le prend comme ça, si n'était pas congolais, ne devait pas être à la tête de l'État. Il n'était pas être chef de l'État. À ça, là, déjà, mandat naïe, il est congolais, il vit au Congo, il reste au Congo, il reste congolais. Mais ce qui est sûr que, Oyo Joseph Kabila, salaki, à ça, lui, mieux, oh, il fallait qu'il pende à peu tout, bandako, pèse à respect. Il a beaucoup œuvré na Congo, ana. Sur total, il est l'homme à Kambouchiseke, à cause de vous, les combattants à Europe. À cause de vous, bah, tout ça, qui m'a, nini, bah, ça, qui propagande. Ya lukuta au nom ya Joseph Kabila et Félix Tshisekedi batu ba baby simboka ezabino eza Joseph eza Félix Tshisekedi te ezabino parce que soki bosala ka slogan wana na mutu oyo boyebi palmarès na ye bozolo be la vérité ndeto komi na niveau oyo te Tshisekedi boyeba ki palmarès na ye boyeba ki ba faiblesse na ye mais bo détruire mboka parce que bozalaki na posa ya Tshisekedi yango to komi lelo place ya boy. Na ozala musique mulaite, je vais m'arrêter ici to kokuta na très prochainement na kati émission toujours ndenge bosa boyebi. Merci na bino batu botindanga message ba commentaire to sololi mingi na ba émission za koleka. To kokuta na ko très prochainement. Merci na ba appel boko ndenge ko benga to sololaka. Seza ko edikenga, eza pe ko kolisanga mayele na ba point ebele. On se revoit à très bientôt. À plus.